Martinez, moi c'est Azangambanda, c'est le cas. Je n'ai sauté au voyage brusquement. C'est la héros pour prendre. Bote mingi na balantinyo, soy Australie, les grands suivis partout le monde entier. Wabino Oyo, la Martinez, la presse australienne, et babi, autrement moi c'est Azangambanda, en dehors d'Australie. Ban Australie, nous sommes la pessimine en beauté, partout le monde entier. Est-ce qu'on se besoin à chancer, y'a qu'on a la city Oyo Australie, les grands suivis, en tout cas, bah, gros bisous na bino. Bote sou mingi na babonne nanga, babi, oh, bossi, bossi, abonne vraiment à Australie, les grands suivis, merci, merci, mingi na ba soutien na bino. Bon, bossi, abonne l'antenne à Australie, les grands suivis, en tout cas, c'est le moment bossou, hein, bon, qu'on est vraiment bossou. S'abonner vraiment massivement na Australie Elegance TV na bossa nité babi mon bébé Elegance babi ça complexe ça polémique babi mon bali azanga mbana ba gros bisous na esiko zomi nango vraiment balanti nyoso ya Australie Elegance TV partout mon entier le lot osa deva bino pour la robette la bino histoire ya pasteur oyo azo kiti sa valeur na biso bana basi balanti nyoso ya Australie Elegance TV ndenka ezalaka vani na yoka bo ba video bandio ila yo na vani ka na tongo na moni pasteur azotea pasteur azotea likama mutakalisation na biso bana basi pasteur azo compare mutakala na biso bana basi na mutakala na nyama bande kolanga nyoso partout mon anti ngana vraiment na posa bo sunganga peut-être ngane na oki message ya pasteur na bienté pasteur oyo azo vraiment audace ya kolobake mutakala na biso doki libolo na biso bana basi eza lokwa libolo ya bangulu di boloe ba mbuzi. Est-ce que vous comparez mutakala na biso bana basi na mutakala ba nyama? Est-ce que osa pasteur oyo ozo kanisa? Est-ce que osa pasteur oyo ozo réfléchir? D'abord bon moto na biso ya kibana mo moto na biso otie yango wapi? Biso bana basi ne to bota kabino. Biso bana basi ne bolala kabiso. Biso bana basi ne to pesa kabino bilingi. Mais le lo oyo pasteur azo audace. Hein? Azo vraiment audace ya ko telema so disait ki azo teya tango ye ozaki ko teya tango yo passé ozaki ko teya ubande o kansa nini ubande o kansa ke biso bana basi tango to mona ba video na yo to taka o mona ba prière na yo tango to mona ke ozo preach di kamba libolo na biso bana basi ezalo kwa libolo ba taba ba mbuzi to sepela nango te boba ko sepela na mango ezaka boyo baza brainwash. For me, I'm not brainwashed by anybody. Parce que oya zuvu matana ye. Azo teya. Azo seka. Azo vuma ne sengwa makasi kumona ke. Azo teya likambo moko ya valeur. Zo kade azo demigrende biso bana basi. Parce que azo ba mutakala na biso bana basi. Eza lo kwa mutakala ba mbuwa to ba ngulu. Mbuzi. Ça va. Ça c'est le mot. Mbuzi. Est-ce que yo pasteur avant nous au sala pour ozoaka vraiment temps na yo hein au sala au préparer preaching na yo au préparer ndenge nini au côté ya bantimi na yo ozoaki na nta ya ko réfléchir pasteur ozoaki na nta ya ko réfléchir avant nous ozoa temps na yo tellement au bandoté est-ce que ba o nyoso ba muba yo ki message oyo biso bana basi to sepeli na ngote ba oye ba sepeli nango ezaka ba ntimi na yo na ba oye bazalaka brainwash e pa na bino wa pasteur ne ba sepeli na buzoba na yo ozote ya ke bana basi mutakala na bango ezaloko ya mutakala ba ngulu ba mbuzi pasteur oyebi soki ezalaka ngai nde yo me na kobima inde inde na ke suko luka ba professeur batangi sa ndenge ni ya kotanga Bible ata so ezaki message wana eza na kati ya Bible mais il fallait oyeba ndenge nini nini okoti yango pona koteya bato ndenge nini oko prepare yango pona koteya bato okoteya bato teke mutaka na biso bana basi eza lokola mutaka ya bangulu to ba libolo na biso bana basi eza lokola libolo ya bangulu jamais okolo babongo valeur na biso bana basi oti yango wapi biso bana basi valeur na biso bana basi oti yango wapi et puis ozo vraiment courage ozo beta maboko ozo seka ozo vraiment tant ozo transpirer na nkutu na libandino wana ozo zo tant vraiment ozo transpirer o bandelo bakie o mutakala na biso bana basi za lokwa mutakala bangulu papa soki yo jana pusana soki yo olala na mbuzi olala na ngulu aussi baba ngo nyoso hein oyebi ndenge libolo na bango nyoso zalaka oyebi gu ngo ndenge zalaka siko olingi comparer
libolo na taba ya mbuzi na ya biso bana basi yo sale mate papa tsuko yo ka bilenge ba taba to ba mbuzi yo ka bilenge na bango suka kuna me ko zwango te ko ba o biso bana basi nyar na biso ezalo kwa nyar na ba taba papa e banda ndenge ni ngavo mabona te umota ko te yakia hein ta o te yaki buzoba na wana biki nyar na biso bana basi ezalo kwa nyar na ba taba na kindeki na ken internet na beti taba na beti mbuzi si ko la comparer na tali yango hein na tali vraiment mbuzi na benja ona zoom nga mo la fungoli ma ko na tali ah na bia passé aux ndoki vraiment na fungoli vraiment ma ko la na tala ne so ke za ke passé vraiment boye yo vraiment oyebi ko tala me oko sa ba to pona ni nyar na biso za lo ko ya bambuzi te. Est-ce que yoko sepe la biso bana basi to vanda to bandolo baki ba goro na bino bana mbali eza lokwa ba mbuzi ba goro na bino bana ba mibali eza lokwa ba na bite nyamani de la ko compare on lokwa ba manki lokwa ba manki ba benga wanini ba singe voilà ogon tima ke biso to compare ya bino bon mais passer tie fou ngalo banga mutiti na ubange lokote bino basale banzambe ya lokuta wana na ubanga te bo kita na konti mate moto a demigre biso bana basi na sens ke o pasteur vraiment a etat ki a un pasteur azu vraiment tanaye ya koloba ke nyere na biso ya bana basi eza lokwa ba mbuzi papa uko sepela moto a telema abando te ya bato na mama na yo na ninga te ko konta ba kota ba parana ba tuna kata ba problème oyo etali ba motepo na ninga te moto amake parana moto respect est-ce que mama na se pela kina loko yoka ne ozote ya wana tsuki mama na yo ayuki est-ce que ko se pela nango yo o ko pare nyar na biso na bana basi po ye deja atape moi si atape mama nyar na ye na nyar na ngulu to na mbuzi a o se pela nango a o se pela nango te moto moko ta ko ndima ke o comparer na nyama po likanisa nyama elle a des semtes na likanisa moto siko likanisi ezo eza différent lo ba siko mutakala na biso mais papa on na ebiti un pasteur o moni yo ta ozo demigre biso bana basi bwe papa peut-être no moni nga na zozo peut-être yo ozalaka na posa petite oninga kina obando bima bima na bana basi hein ndinga na comprendre oyo bando bima na bana obando ninga obima na bana basi mais toujours bana basi babwa ki sakayo oyebite ndenge nini oko s'adresser na bana basi wana siko ozwi ton na yo obike tika o te ya nde siko bana basi wana babwa ki sayo ke ba nyar na bango zala kwa ba mbuzi ba nyar na bango zala kwa ba ngulu to ba nyar na bango zala kwa ba taba papa so babwa ki siyo hein ce qui m'a bouillé, quand les cartes en télévision ou ben on compare ben nyar na bana basi ou on a d'abord à respecter. Peut-être que vous avez un problème na goro na yo qui nous parle de gorotologie. Bas sunga yo si monte bas benga kabango gorotologie monte bas goro. Kende l'hôpital bas sunga yo peut-être basi oyo bas bois qui si ouana bas kozonge la yo. Message on a coupé ça au pasteur. So ki yo oza pa loko so oza passé ozo mibenga na mosali ya nzambe donc ozo édiquer bato ozo teya bato parole à Dieu yo vraiment pasteur zonga lisusu na école ki no tanga bala ki sa yo so ke za ke parole ezana kati ya bible hein bala ki sa yo susu nenge nini yo ko telema ko édiquer bato ko teya bato po obibisaka parole o ezala kati ya bible o te yango vraiment na ndenge oyo esengeli po yo d'abord wana pasteur qualifié te oza no qualifié te pasteur oyo oza no qualifié te d'abord o énervé motema bana basi ebele ebele bana basi ebele o bazana kanda na o pasteur nga na ondi mate ata soko matie o mati likolo babi nzambe azai pa na bino na église na bino na koyate na ko kota ti po pasteur oyo vraiment o pesika kanda
pasteur obesinga kanda makasi ya banana nde nini bande ko langa bozela nano na la kisabino video oyo na la kisabino video ya pasteur oyo azolo bake donc il libère na biso eza lokola soki ya nini ata libère taba ya mbuzi eza kutuna valeur donc a pesi valeur na nyama ke ko le kabiso bana basi a pesi valeur na taba ko le kabiso bana basi na lobate de nyar na biso ne suko o lobate ya nga kutuna uka mwa ya vana ako tala ba nyara ba taba nenge za ba mbuzi nenge za lara donc ide na eza ako tala ba tamba pour avoir déception belle na vie na ye pasteur o ya zoa déception belle na vie na ye ki no tala ba gorotologie ba sunga yo papa ki o tala ba ngo ba sunga yo po problème o za ngo ya problème moko serré so mo ni ke moto voma bo wala problème ya moto e ba tout ba terre kabino l'église na ba za ba saint ba pasteur pe ba za ba problème na bango ba za pe ba problème ngo privé ba bimsa ba problème ngo privé ba ko terre bino l'église bino ka ba ba o ba za ba boza déjà ba brainwash oyo vraiment beaucoup ça les l'autre côté onyo se ba ko lo bande beaucoup ba ndiyo ba ko ba za ba problème na bangoti imagine ya za na problème na libala aza ya problème na sexe abande ko parler sexe na moi sina ya ngulu papa est-ce que moto na za normal moto wana vraiment aza normal etant que un pasteur l'obéissance maman de bimao bolimbi sanga peut-être vous allez comprendre maloba nanga bien te suki bongo kende na o école kende o tanga o moni ko tanga ezala ngona na moni ko tozala poto ko tanga ya poto équipe a HT zonga na o susu na école zonga susu na université o ke ne ko yeko la ngeni ya o kote ya bantimi o yeko la nene ko bimisa parole na kati ya bible o ti yango na ndenge na yo o te ya siko bantimi o yo na sens oyo to ndima ngote nga vraiment la martyrise la konti mango jamais que un pasteur comme toi au terrain et aussi mbaté et aussi mbaté vraiment d'abord yo pasteur vraiment au démigré biso bana basi pasteur o yazo teya que nyar na biso a basi et ça le quoi nyar ba taba wo wa pasteur batanga ba pasteur pe batanga yo vous avez tant à passer, tant à payer au pasteur, au yo zo démigré, biso bana basi. Et puis t'as au zo démigré, biso bana basi, au binyang, na biso zalo kwa binyang, ba pussy, ba taba, ba ni. Yo si ko binyang, on peut zo lier on a pourquoi. Mais au zo bat, bon limi sanga, ben dimi. Alors c'est bon lobby n'importe quoi, bon ibi pengate. Pourquoi d'abord on a lier à chez nous te, motalé ça rampe à zaté, motalé ça rampe à zaté. Vous comprenez? Na lobe la bino tu passer na bino oyo a sopi ay bote ate bo lobe la yake ne suku banda ko yeko la kote an école na bi pona bino boyi ko ken école donc ekipa na o HT papa tika suku demigre biso bana basi to na posa wana ti po biso jamais ko yoka ke to bandiko baba goro la bino za boyi ezalo kwa ya bataba ezalo kwa ba mbuzi ezalo kwa ba nini jamais to na bezote lo bangoti surtout na public so to za ba sali ya nzambe to lo ba bongote bana wala nyoso o bola na vraiment emission oyo botsi ya ba commentaire na bino bo pesa na vraiment ba opinion na bino nenge nini bo comprendre video oyo Neni boyo ki message oyo pasteur a lobby. Pasteur oyo, est-ce que message na ye eza bien passé? To il fallait zonga lisusu, asala lisusu école ya kote ya bato. Ponga d'abord ngana yo kaka Swahili. Mikulubande a passé. Na yo kaka nyoso, kulubande a passé nenga na yo ke li message. Pour comprendre, nenga na yo ke li message, pasteur wana akokeki kote ya bonote. Ata soke za nenge nini. Oye za ki niveau oyo ya ki pasteur. Akuka ki kote ya bongote. Avoma pasteur oyo fala azonga ekole. Ha, bad ekole. Ifala zongia. Azongia la bad ekole. Banandi nyoso ya Australie le Grand TV. Tika na tiye la bino video oyo bo landango. Kom sa bo tiye la mba komatera. Mwanamuke. Hana utofauti na mbuzi ya dike. Na nguruwe ya dike. Kama ana upu, biko sawa sawa. Amen. Juu, mbuzi nawe iko na sex saa ya mwanamke. Mbuzi nawe iko na masiba saa ile ile masiba yako. Tena yako inatepeta sana.
Eri atali zima ya mbuzi ingali na simamu. Ile yako ni kujirusha rusha tu. Vreli fafa haina muata kitu. Ilisha isha. Huko na jirusha rusha tu bure. Kama hauna utu, wewe na mbuzi. Voilà, Balandinho sur la Martinez, et Boulandi vidéo de Boutio Landa vidéo. Est-ce que n'y a Boulandi vidéo? N'y a Zulobama B, ton pasteur n'a Zulobama B. Vous pèsez ma opinion à Bido à propos de la vidéo. À propos de donc message à pasteur. Est-ce qu'a lancé message bien pour la Bandimi? Est-ce que message a lancé? Est-ce que on paye sa biso bana basi valeur? Donc valeur ni n'angoye pasteur a paye si biso. Nga pona la Martinez. Pasteur oyo a démigré de biso. A démigré a quitté si de valeur na biso. A paye sa biso respecte na matin na ye ou a outi kote ya wana. Bino bat boyo ra swahili makasi. Pour commentaire, vous expliquer pour nous bien que nous avons bien passé dans bien. Ce qui peut passer dans ma bien, vous commentaire. J'ai besoin de votre commentaire. Voilà tout le monde a fait émission en abyssion. La Martinez a battu Nyoso. Vous avez dit que vous avez l'eau et parce que vous avez kanda makasi. Nga vraiment bona ninga katena dekunya ninga na contrôler parole nga vana loba mais le lo vraiment bo pasteur oyo tant na mona ki video wana msopo na nge ninga na ki pona ni parce que ye aza pasteur ako demigre biso bana basi bongote ako pesa nyama valeur te ko le kabiso bana basi pesa eloko na eloko valeur ango mais jamais ko comparer moto na nyama si tu ko comparer mutakala na biso na mutakala na nyama et ça le marate. Et ça les marate mais passer wana sali en haut et puis passer wana te en haut et le moment où il va nous comme ça makasi tant yé azoté à parole wana bana ne bazali kolo bazole là moi si na pe peut-être azakuna likolo azole azo soki azo sala nini mais na banoyo comme ngona bana na kata vidéo auto tu landao bino moko botala nan bana na yé tant suba yo ka swahili bazo yo ka papa azoté ya likambo nya. A hôtel il na bana basi za lokwa libolo ba taba ba mbuzi. Est-ce que bana wana education ni bakozo nango bakobi mate ba kiko lubela ba camarade na bango libanda ke papa na biso ba notea ke nyar na biso nyar na bana basi ha eza lokwa ya ba taba mbuzi ya di mo na pe na posa asala ni asa pe ba research na ye. Est-ce que mutakala na biso bana basi. Et ça, le roi Moutakala Bataba, toi, Bambouzi, toi, Bangoulo. Pasteur, avant au thé à Batoa, n'est-ce pas le bakaka? Mais quand on a ouvanda, on est banni au coup bimisa, bantimino basala bien. N'a ata bantimina au thé Batoa libanda. Bastepe la matéa ou yozo théa. Kolingate au thé à Bato. Matéa ne est choqué, Batoa n'est choqué, biso bana basiko toi. Nga vraiment la Martinez na vani na moko osrali matea na yo vraiment wana na sepeli na ngote nga vraiment boy e sepeli singa uta atamukete mabe ta suni nzamba ye akitine l'église na yo na ko bila nzambe pardon na boy na nga église na yo po église na yo d'abord o pe sa biso bana basi valeur te valeur na biso bana basi ezay pa na yo te. So moni motolo kola yozo compare biso bana basi biso te mutakala na biso donc mutakala na biso bana basi na mutakala ba mbuzi ya manyama voma en tout cas o a pasteur te singela nzambe pardon nzamba limbisa na makambolo baki wana fale nzamba limbisa yo singela pe bato belé oyo o choqué motema na bango po ezanga mokote. Na sa les réactions à vidéo oyo. Et ba te belé. Et belé vraiment ba maman et belé ba sepeli na vidéo na oté. Ba sepeli na preaching na oté. Mbuzi. Ba sepeli na yo. Ya ka ba bantini na yo o balanda ka yo. Ana tofauti na mbuzi ya dike. O koti la ba wolo ko moko o zangitina.
kama ana utu biko sawa voilà. Sawa na ngina no ba mingi te vraiment to comme une affaire émission na biso voilà dingo sur Australie les grands TV vous vous sonate vraiment pour s'abonner vraiment na chaîne Oyo Australie les grands TV tout le monde soit à la prochaine la vidéo sous bye for now.